chaque jour sikoyo soki bambula eza te bapotopoto eza te bosuka ndeni. Merci beaucoup la confiance au Popé Sarasara de la TV. Là, il va venir Sarasara la Tokiti sur le terrain. Pendant des années, sanité. Et tout l'accès à l'image, et on se retrouve tout juste après. bosala yango boye chaque jour sikoyo soki bambula eza te bapotopoto eza te bosuka ndeni. Donc soki bambula bapotopoto nde bokomonika makolo okosenga nini na baguverner bakonza mboka nyonso baolandaka basunga biso batie pesa mibali na biso misala ototika mosala toosala ngo elo mibali na biso misala ezali awa me bamaison mpo bazofungolaka na kati ya tipka salite eleki mpena moya kutu te donki moya koteka eza te oloba pa gouverneur tozaka na posaki aya kobongisela biso bafulo nyonso batiaka awa na banie oyo balongolaka baluka mituka ya kolongolaka bafulo nyonso parceke kotiaka mbongo ntango nio tofuta bambongo me salite na salite chaque jour baya kosenga biso bambongo me salite esila te basalite eza kaka babongisela biso place bisika oteke eza te tozangi place toza na posa gouvernement ya bongisela biso bisika oyo toteka bien tozala te kimia nde banini baza na te baza kimia awa biso totema na salite eloko elona boyaki bakoli ebele David Maman Koloba, les beautés quand la condition passe l'état bon c'est la vie les beautés quand la condition ma bébé l'état bon c'est la vie de place. Beauté quand la condition passe. Banda salité où est sali combien d'années? Banda tipka. Tozonyata makolo moya kotambola eza te sombula ebeti liziba oyo babenga ebale na sikida ndaka morumesa tolaka kitoko me moto vanda ya te pasi akoma liziba pambisi bakoma kotambola tozonyata bapotopoto banyana makolo babongisa biso zande okoma kitoko tobote mokonzi atie depo awa me depo wana atie biloko mpe kita na se
po toyeba nini ya kosomba biloko bakongo bazotia biloko cher ye biloko cher tokokende wapi kote nini tokende kosomba biloko o wapi ye tia prix ya se bango ata batie prix ya likolo tokokende kote biloko eza prix ya se soki na sikoyo kosomba prix ya se na biloko oyo atie awa biloko na ye ezopola mpona nini eleki talo makasi na biloko ya bakongo cher na badepo nyonso badepo ya makilolo mele kote bafungoli kuna Bon, pour la réaction, vous allez m'abaisser pour la. N'est-ce pas que la awa, neti awa, eza libanda. L'État eza libanda, maboya kabanda kala pour la route la place où. Mais, n'est-ce pas que la awa, vous allez côté bangata na kati kuna, bakota bangana kati kuna. Bakoma oteka na kati kuna awa soki na kolongola bango ekozala bien soki bakontinasanya kati pesa message kasi pesa message na yo lokola bino bakolo mabele pesa message parce que lelo soki baye lisusu ke bakanga non bakanga koteka awa po bana misala bolela tuke bateki yango toza na posa mboka ebonga salite eza makasi type ka eza na salite makasi bamama bazoteka likolo mai bazoza na posa changement okola balobi ke te changement ezala makambo nyonso fo changement ezala en tout cas ata biso moko nde totema biso bamonta totelemi boye tozotrouve yango normal gouverneur de la ville azolanda yo sikoyo lance message moko na gouverneur te toza na posa gouverneur de la ville mokonzi na biso abomisela biso place oyo salite eza makasi tozokoka te merci mama soki lelo oyo gouverneur alobi bakanga zandu oyo mpo babongisela bino zandu bokosepela nango merci mpo bakanga yango mpo babongisela bino sikoyo bino bolingi babongisa awa te papa mbote awa gouverneur azwi initiative ya kobongisa mboka zikida nde bamama batekaka boye na salite boye bomona yango ndenge nini likanisi wana eza nango malamu mais ce qui pose ke lokola abandaki nano na zandu asisa zandu mpona kopermettre baoyo ntango kobanda misala ya awa baoyo badeplace baketosala kuna baketeka kuna parce que soki akangi zandu bazoteka te awa mpe bazoteka te ekopesa vraimen bulu yeke na kati ya bato alors tondimike mboka na biso eza salite nini ça demande eke abandi mosala moko asilisi aye koya mpe na mosusu asali soki abandi nyonso mibale bamama bakotelengana bana classe na bazanga ndenge ya kotanga ainsi de suite. Merci beaucoup papa. Toujours na cadre ya mosala na page na biso ya magazine à la découverte botala lelo toza na zikida natikeli bino botala baimage ndenge zikida ekoma et on se retrouve tout juste après pour la continuité. Merci beaucoup. Simaya eko bongisa yo makolo bana poto bana fille ya kisasa ba fainéante bino moko botala initiative abo mwana mwasi ya mbula boya kwa yeko zana na kelasi na ngonga oyo mais yako lukoleka yake sala mabe en tout cas maman oza féliciter tanti bonjour bonjour na lobby nani apesa ko likanisi ya kosala oyo kosala oyo kaka mpona pasi me nalobi na mosala osalaka oyo na journée obimisaka ta combien mwa combien ozwaka na mokolo ozwaka ba 10 000 ba 7 000 na mokolo sikoyo yo koloba nini mpona baoyo bafandaka na bandako balingi kocreye mwa mosala te koloba na bafille ya bongo nini
En tout cas, courage, joyeux, exceptionnel. Félicitations. Continuez à aimer pour la paix. Merci beaucoup. Ndenge bopesa ngai confiance ya kolanda émission na biso page magazine ya mboka na biso. Je crois bomoni Zikida ndenge koma. Gouverneur de la ville Mukonza Mboka botala kaya ba mambo batekaka awa na Zikida. Et toyebi ke na initiative na biso ya gouverneur na biso Papa Gentili Ngobila awa pe akotala bango akotala kaya ba mama ya Zikida nzela ekobunga. En tout cas, vous continuez à s'abonner massivement pour la page magazine na biso. Donc continuez à s'abonner massivement pour avoir l'actualité là ba makambuya yo elekana na mboka na biso et puis comment na banzela to ba na bino désormais banzela qui chasse ndenge bazotonga na bokasi ya gouverneur na biso Gentili Ngobila. Merci, au revoir.